Moko kongo na amerika na tv, kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te. Eye emberkidi toye mpenza, bosabone massivement, bosema basavon, bosavone, bosavone. Congo America TV eza TV, eh, TV, bosavone. Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, eh, bambuya nyonso to bakoma ba ba Patrick. Donc kamara na nga asali site ya malonga. Ebongo afongoli te. Na bien elekelaka mabe. Mama, s'il te plaît, pardon na ndenge na dérange bino. Bokanga foto biso bato komisi bino bacamarade to baza bacamarade, toye avion moko biso misato. Oza bacamarade? Mais oui. Eh, eh, papa, yo oyebisanga ke mobali na ye. Madame, ofongoli ya te. Mais ntina bando obeta lisolo ke momi na nga moko ya journée tozalaka na tournage, ye dozo. Oui, dozo ye, ça va? Namona wana ba WhatsApp. Oyoka sola ngombe toliango na tournage aka. Excusez, hein. Est-ce que Oui, bino bato ya maboki bolingi koloba trop boye, pourquoi? Obi. Koloba mingi. Yaya, eza Eh, monsieur. eza foti na biso te, mosala tosalaka. Yango fo koloba aire nyonso ka fo koloba. Surtout nga, soki nalati teni okobaye nga. Mais tuna yo, madame, eh. to na baprofil na yo ma jeune bona moni yo mokolo, eh, monsieur. Oyo mokolo Modero. Ah, modero. Non, nazaka te obligé mpona oyeba kaka. Mabe na bino, mabe na bino nde bata poto. Omona oyebi no kombo ozokoso. Masala mobali bino. No moto alela bango. Oyo ami na biso toyebi na yo. Tala, tala, nana petit nanga mo boye, petit nanga mo boye, Jorvi mwana asala théâtre, yo na ye. Eh, no papa, nga akosala makambo oyo te. Nga naza marie na na bana misato, na respecta mobali na nga. Alors nayeki nde mpona kosala makambo, nayeki nde mpona tonga chantier na nga, nasisa chantier na nga esila. Mère, omoni mère makambo wana oyo ozobenga chantier. Pardon, matukela, omoni makambo oyo azoloba neti makambo amona ngo lokola neti tosala théâtre to Théâtre, bêtise ouais. moko boye. Omoni mama, biso toza ba homme public, eza donc naturel Normal. ke motu mo boye na mosika asepela nde na ngai, eza naturel parce que na vedette. Napekisaki comportement. Eza naturel. Papa, ifala kotikala. Kombo nene babu, mère babu wana chantier. Oui, notonga. Na na petit na nga moko Janvier aza makasi na chantier. Nde. Janvier. Et puis nga na ntina na te kutu ke yo obendanga na mikili te. Nalingi yo ya solo na motema na nga. Nga mpe lokwa nalingi fusa pembeni na ngai, yango naza koya. Oyebi nini? Mais so nazalaki mobali ya lokuta to mobali momarele, nga navanda no na flat. Praise, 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 praise. Erreur mère osala, omoni bolingo ya mikili bosala yango bien te. 4 heures yo oke mosala, Eh, mobali mpe ake mosala. Ah, Ocomprendre? Retour leta azozonga. Otili. Voilà, taka ofaze lobi ta te. Mais biso na Afrique, nakoya mosala ata 10 heures, moto aloba nanga eliko aya te. Ocomprendre? Osanga. Nakolala 1 heure, 2 heures. Non, basanga boye te. Oh, oh, Jésus. Eh, maman, na na retrouvé. Omoni moto naobungisa nkombo naye mode nakosi. Mare aloba poto poto, naobungisa nkombo. Bonjour, bonjour. Omoni, bonjour. Omoni poto S'il vous plaît. naye nazwi dok naosala. Nani, Maveke. S'il vous plaît. Obenga na Oui, kombo. Chief. Tobanda tableau esenga bino. Mosala liboso basisi. Ah, Pourquoi mosala nde alingaki yo? Azanga. So abengano na poto mpe na ndako na zoro nde ocomprendre. Mais bana nga balingako mingi, eh. Avant okende okango photo. Oh, on s'est retrouvé, Micho. Na ndenge mabe te mobali nanga pasi. Naloba na obala na bakongo nga poto. Bongo aza posa no tela bibana nanga basepela nga Micho. So obali na bakongo ya basi basola mapeka na sola mapeka. Fo bala mwa poto oyoki mwa solo eh. Complexe. Nangi boza osala le chant. Lai. Joseline nanga. Joseline nanga oyo nde mona basi tu te yo oseka matama ekota te awa te Joseline nanga nga na yo jamais eh. nga yo nakokoma na 8 natikaka na 18 ans na nga ya mode obolinga obini oyebi oyemba no nzembo na melodi ya lelo eh. mais face eyebi miso lokola nzembo batabulei barocheona melodi lelo nabeti mpenza baepoka batabulei nabeti mpenza babiloko basorozo sikoyo yoka yoka eloko yoka eloko te mais aza na mwasi oboma bulo eh, oza noluba aza na mopaya so aza na mwasi obomabokende lobi miso Excusez mais mais comment Babulongele. Kabulo. Babulongele. Wakanga ye eh, papa. Mais prise, ba tableau ba tableau liboso eza ya bino, ngai eza ya nsima ti. Ya na olanda. Ya mabe kobosana te hein. Oui, ça va. Et toi? Moi, ça ne va pas. Oh non. Moi, j'ai l'envie. Hein. Je suis là pour le tournage. Mais, bien, pour toi, nakokende na se déshabiller nabeti forme na totamboli oyebi ke ti bamasa no bamoni nga sans forme esopi nga mabe oyo ya bateni ya scène eza lokola soda na zamba asukolaka teni te yango boyoka mwa basolo ntango nabeta mina forme ya palais bosanti lisolo penali c'est vrai. Ah, mère mais to se préparaka omoni koke flat ya bien faut na se préparer eh, yo ye na ba stress nga nde mopikoli ya stress. Emonanaka nde ya sipoko na oyebi nani prophète na ngai wana wana na chine odo katalai odo na chine asenga bakole bapesaki bakola ye nango te gabi tobanga gabi tobanga chichi gabi tobanga chichi wana ayebisenga mpo fonde kabe ya weto moluba na yo fonde kabe tosa fitini na héritier ouais ya nzembo ya nini ya tosa remix nango Lelo namoni ekoki eske yekozwa temps ya kolinga ngai comme d'habitude po tomeseleki lokola bana ya meme yotiki nga moko eh. Mosika na yo ekokana na mama Therese na kio James Charlie 007 Obi na répété likolo trop cassé na émission impossible. Bongo tosolola mikili Lauriane Sukama abaki fati ndelobi mwa balale mwa badédicace badédicace bana place yango mabiyema tosita omoni héritier likolo tosali omoni nzembo aba nzembo tosala mama na chana héritier na biso na bombeli yango tous les petits dégagés fosola makambo wana kokoazuwa abe una telefone asali ja zuwa ebongo sikoyo ya farafa mais kolongolo manete babazala bato la police la police yo nde moto akokoche obanda Ba musique esenga studio, esenga ba instrument, ba musique faut ba répéter. Ya tozo ba instrument ba Patrick Boulez biso instrument. Ba la divine biki. C'est sur instrument eza kala. C'est surtout c'est ma mona tout. Surtout c'est ma mona tout. Les gens afungwamaka. Yo bokozwa à travers ntango ozwi petit moko mpe na nsima na ye. Encore lobi ali ayelaki na ye. Nakoyina mbele na ye. Aspect ebele ebele ka poudre. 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 Bapesaka beti ya se. Poudre. Poudre. Poudre yaya. Bela beauté. Abaye umbela. Yo oza vrai leader oleki ba leader. Lala pongi héritier Watanabe boss live nde makambo mikolo. Oui, boss live aleki bango tout. Junior Bomongo nde makambo. Union européenne. Yo nde bana. Eh, trésor yaba. Yaba nzele. Yaba nzele. Yaba yo. Mais il faut que bateau ya nini. Excuse, soki nde bosalaka batableau wana bofutaka combien? Ah bon mère, normalement vente en ligne etikala na mbongo te, CD moto ebanda kofuta. Donc lelo tokoma kose retrouve mpena na mabango. Moi neti boza boye, heure moko nabwaki yo na Soki nde tonton aza boye wana ose retrouvaka na mabanga. Mais bosala mosala yango pourquoi? Bozozwa mbongo malonga te mais bozosala mpo etika. Nzala biso moko. Na na set ketch ebonaka. Ya solo. Kandi obwaka mabanga to kaka nde osala na mabanga na mosala oyo nzambe apesanga seke bamisu babénéficiaka mais papa nde namona nzei ya chef ya production ya mouvement na biso, a chef ya production ya mouvement na biso. Tuna mare moto akokanga apart sola teni ya libanda na kati akoka sola mabe. Il fait chaud, hein, bébé. Tokoluka place mwa malili. Non, tozonga flat alors, tozonga flat. Ouais, ça dérange pas. Kuna, c'est bon déjà. Mais nga mpe na créer bango ata Président. wana nga mpe kokata tournage yango brisque esopa mpe biso. Bosala mosala te. Bon, zela zela mavio naokata tournage toluka. Presque katango kaka. Zela nabenga mpe chaka. Katango. Message boya gentil te, bato baosala mosala vraiment. Non non non, bakatango bini. BBM. Bravo. Très bien. Lukela pile makambo yo ebikati. Tu as un petit bazali. Tala d'autres wana esoma. Nabi lukela pile makambo oyoki te, lukela pile makambo. Donc soki akomba ete akosaki pile ya na problème. So okati tournage osali lokola neti oketi aye mo ozwi moto oyebi place navandi oyebi te na couloir ya baya lumusu neti omata bola donc en face à toi na coin osenga mission na chaleur. Okangaka boye mpo na nini? Yoka na ngam nabengi yo te. Okanga nini? Okanga nini te? Otourne ozanga rien, lobaka otourne ozanga rien. Sundola bango beta tu yaka na biso kozwa mwa 20 na yo. Nasi nayebisi bibie bakata tournage bapromete o 50 na kosa bavioke ogangi te. Bon, ça va. Eh, mais nga na otya 10 crédit ye azwi 40 bébé. Yo omonaka fo namela biloko, fo namela biloko mpona pikolo stress. Amona apasa mokaka 3 heures akeka yo alalaka te. Mpona mobali na ngai. Obebisa mbongo antuka motuka bobengi na telefone yazwa 50. Non, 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 bakokulu mbongo eza mpasi na poto. Mais si biso tolalaka te, tolamukaka 3 heures mpo na kayo. Alors mbongo ezobeba a 50 $ bobebisa mpona bato, mais yebisanga mpasi biso tolalaka te. Justin alamukaka 3 heures ya mo 2 heures atravayaka 4 place, mbongo tokobebisa te vraiment. Non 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 non, poto eza mpasi bamama. Nabia yo na okweyisa mbongo na vie na yo te. Mais bien sûr, mbongo toyeki kosala baaffaire. Tokweyisa bambongo mosusu, nazwi mbongo na ngai na yo Mais, Nabia. Osala na mobali. Ye ayaki kotonga chantier, ngai nayaki mpona chantier te, ngai nayaki mpona mavioki. Oyebi nini? Toyaki na baproblème. Oyebi ke mbo bilenge nano eleki mbongo mpo nga naopropose bino nde tokati tournage, nasukola elongi, nabeti forme, tokita kapela. Tosali kuna. Tolie ngulu tobaye. Ye po bobimisa biso. Obi bino bobimisa biso, mais bobimisa biso tokelia ngulu. Bino bozwi. Te na okuta na paye na paye. Ya mode, nous sommes venus pour vous. Mais no baza mibali kame fo badépense mpo na biso toujours ka bino nono totelema tokende. Babuke na o. Mais nayebi nzela te, mais nayebi nzela te, nakokende ndeni? Mais nakobunga, monsieur. Mais non, non, c'est la bino ti bosisa tokende, parce que kinyo bato baza ebelebele, nazokotambola na moto. Ok, merci. Ok, ça va, ok. Mais presse nga namoni mr nde tokita kapela. Na kapela na numéro na bango. Te, asa 10 kilo. Obengaka déjà ke Oui. 10 kilos, c'est bon. 10 kilo ngo esa combien? Kilo mo 10 $. 100 $. En tout cas, bino na kinya 100 $ na kilo ngulu, mais bozosaka na mbongo. Ata bino bomisa mbongo, mais bomona mpasi na Olobaki, oloba te. Mais excuse ngai, 100 $, mais boyebi nde tozoka mbongo na posi. Obi na comprendre, bato abwaka obengo na poto, bwaka ngai, okosepela. Suka nango obwaki ata 10 mabanga po lukengu boye. Lukengu te, mbongo eza passeport. Avion kuta ofuti mille quelque, eloko pamba, moyen de transport, oliala yo moko lukengu. Papa, obwaka ngai ye papa, na mobali na ngai asepelaka na ye, mobali na ngai asepelaka. Kai, mobali no nde biso bawumbwa, mobali noti. Oyo oza bakilote na flat. Babonga mona asaleli mobali nanga bacarton. Ok, ça va. Nyonso nayebi nango mpo na ye. Ye yo moko. Kangela biso taxi express. Mille esprits, ça va très bien. Oyebi que oza vraiment une femme de parole. Oprometaki nga kokoya Kinshasa, chose due, chose faite, oye Kinshasa. Nazalaki na place ya kovanda te, tu m'as cherché un toit. Lelo je suis dans une maison climatisée grâce à toi. Et puis oza na promesse ya komema nga en Europe, nakende kovivre na 4 saisons. Dis-moi un peu, c'est comment avec le passeport? Non, le passeport, on m'a dit il faut 2 jours. Donc lobi déjà, faut que ça la capture et puis le lendemain et puis nake récupérer passeport. Te, non, sango mbango, et puis non, comme artiste te, donc métier nanga faut ezala libéral. Libéral, ouais, ouais. Surtout ça. Non, oyebi ndenge nayebisaka yo dernièrement, tosololaka, Nzambe moto atindi yo na vie na nga, parce que même dans ma famille, il y a personne oyo akocontribue ata na 100 francs, aloba na nga ata bimisa ne fût-ce qu'ata passeport. Ose limité te, oyebi nano aluka numéro no nazwa te, ngai atalaka bathéâtre. Bato bathéâtre balingaka kopesa banumero baninga te. Natalaka bathéâtre te ngai, mais le jour où j'étais vu, nazalaki na restaurant na olia, je me dis non, merde. Qu'est-ce qu'il faut en Afrique? Mobali kitoko boya kova na Afrique, na mosala mpe ya pasi ya théâtre, eza na eloko te, bodépenda na mabanga. Mais non, franchement chéri, faut tozala na yo. Chéri, ngai nalingi ogarantir nga kaka une seule chose. Laquelle? En Europe, tu m'as dit que tu as des enfants, mais ose sépara déjà na mobali oyo bozalaka ne kuna. Ngai mpe awa naa na nga na engagement moko te. Alors je n'aimerais pas que lelo soki osali badémarche ekendake na poto, nga na okimo te na poto, ozo comprendre, parce que omoni réputation ya bato ya bathéâtre ebebi un peu trop. Moi aussi je crains, hein, Junior, Je parce que sais. moi je sais, la plupart des gens bamema mibali ya théâtre na poto, basabuza kaka et puis lobi ekomi akomaka mosusu. Mille esprits, dans tous les cas, il ne manque jamais des exceptions. Moi, je suis une exception. Na poto, je serai que avec toi, pas avec Je une vais autre. te donner une sécurité. Le fait qu'avec mon ex-mari, c'est-à-dire le père de mes enfants, il passe à la PK en France. Tant que mon homme, il va Toi et moi, comme en France, mais tu es à Londres, chez mon grand frère, Joël MK, ça décor. Non, c'est une bonne chose. Parce que moi aussi, j'ai des amis à Londres. Ah, tu vois, non. Oui, hein. il y a mon frère, Adri Chamotomètre, qui vit là-bas. Il y a Junior Vangu Champignon qui est là-bas. Mais il y a aussi une dame qui va nous aider. D'accord. Maman Billy Vumuka. Dis-moi Donc, maintenant, à part navanda le théâtre, kuna. oza mosala mwa maboko te osala, parce que tu vois mon grand frère là, asala badécoration interne ya ndako, apprenaka mpe bajeune oyo baa na mosala te, mpe ezalaka bénévolement. Non, chérie. Wana mosala mo oyekola Ngai akotisa na nani na service omoni na nga ye. Awa nasala peinture, nakopakola Ah, c'est une couleur. grande ch- Ozo comprendre? c'est Et puis une grande nakomi chose. adapté na mosala nyonso, il suffit nazwaka formation. Donc c'est fini, donc nous okende na Londres, tu as déjà un boulot epai ya Joël MK. La C'est mon grand frère. Je t'adore. Non, moi je t'adore aussi. On y va, tokende na flat. Namemelaki wa bilamba na yo, bakesi ndenge osengaki, et puis na valise na ya tournage. Na tablette na nga. Oui, ezali, nasomelaki mpe na S10 plus. Waouh! Ah chérie, nzoto yo e, ngai oyo e, ozomona epave ya Oyebisengaki wa pamba. ndumba. Non chérie. Et puis nayembeli bango nini? Ata bolobi aza bula, nalingaki eka bongo. Omoni, eza balaison ti yo, yo moko ovivre na nga, omona que je suis sérieux. Nalokwa mibali ya ya comment, ya théâtre mosusu te, hein? Je te jure. On y va. Ok, on y va. Nga moko nasimba yango. Biloko mosusu fo tika nga moko nasimbelaka yo. Yo oza mopaya te. Chérie, tu as une taille de catalogue, une taille prophétique. Ah bon? Je te jure. Parce que tu sais quoi, tant dans la télé, moi je me disais caméra me comme ça rabino bon, mais na moni en chair tu es, ouais, tu es plus qu'à la télé. Ah, je suis le même. Plus que mbala mwindu. Taille M de makambo na tiki taille S. Bah small T. T small T. On y va mon cœur. On y va chérie. Eza nini? Eh mayonnaise. Chuki. Problème nini yango na comprendre eloko te nayebi eloko te. Nayebi te namoni kaka libela avandi boye esprit lelo. Ye mpe alingaka te so afashe oyo naloba. Smart. Oh. Moto basimba te nga obosani adresse. Mais peut-être osali eloko moko boye leader asepeli te yango. Mais je connais rien nini nasali? Eh mayonnaise. Chuki. Te ba sacrifice nini wana osala na studio. Nayebi. Nayebi nasali chant wana 4 minutes. Talaka nzembo na ngai nasala oyo ya liboso ezalaki ya honorable Dieudonné Pablo Ngwej, le, le vice-président de l'assemblée provinciale ya Haut-Katanga. Ndenge nayembeli nzembo na bino nzembo na ye ya honorable na tiango na nsima oloba na ngai okesa babilo ya zoba papa momonanga te ifo nanga ekauki nakoloba su bien te monanga nayemba su bien mpoto poto mte Soki mais non comprendre non trouver mayonnaise oyo ya ngai te. Asiliki. Mais si un problème eloko eleki dialogue eza te. Kasi yango toloba te. Faut dialoguer. Ayebaka na musicien. Pas makambo tuna na musicien. Biso ba musicien tozalaka tenter partout. Comprends Soki nakoka stress te. Nakoka stress te. Omona esprit oyo Héritier Watanabe azala nango boss live eloko nga na. Mayonnaise. Na ba poto kuna biso ofandaka te tozalaka tout le temps mosala okende bo okende bo trop de job. Na ye akona se reposer botyanga l'aise. Oganga na gifle gifle ndenge aza bomo agifle mpe yo na balabala donc esalakibamamu te talanga tala leader yo pembe ebasi ebele balingaka kutu ya pembe na olinga te na likangama na yo merci nga yo bana onya naloba na yo napesi ka baamande ebele po leader nde akauki na voi naoza mpe lar na ye te Monde na eza boye mayonnaise nayaki na 2000 dollars olobaki opesa mpona apesa na avance ya studio ah ouais basenga biso 5000 mais oye nango 2000 s'il te plaît mon amour je peux non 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 mais non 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 eh eh kosala yango te kosala yango te bafani bayebela kosala yango te ala 2000 balles 2000 balles mpona avance à part wana babiloko na bino ezali na koli nasalelaki cuke mpe ezali après awa komata na flat comme ça orécupérer tianga 2000 balles tianga 2000 yango na simba topesa moto wana leader topesa nani jini nani de jojo jojo lina mais na nzembo nanga nanga bokoka mpe jojo ngonda ah mère kokomaka mère komaka verse nzembo na bapesaka deux personnes babwaka oyo nzembo na yo dana prévaki gabi tobanga na kati pasteur lebo na grenoble ana kati ya nzembo na yo fifi bolili ana kati ya nzembo wana mais fifi bolili dianga mona acceptaki kabwaka mais nasengi kaka jojo ngonda meme bon video yo bwaka jojo ngonda te nga na bwaka jojo ngonda na rene kabasele na ye merci d'accord c'est bon tokoleka etikaka tokoma tokoma comme ça bakoli na bino mais mère mais tu ozonga mon amour il va rester ah t'inquiète il va rester avec moi nanga yo ye na cousine na mo boti non bacopine na ngai baza mibale toyaki 3 moko nde mbala liboso aya kinshasa mais il faut ngai natambusa ye nafongoli bongisa na poitrine bongisa na poitrine mais bongisa mais bongisa babongisaka kaka oyonasola me naotala anga miso yo opome opome apome apome Oui, dojo. Ndeli. Ouais, nga nazaka en plein tournage awa. Pardon? Obi? Esala kutu bien, esala kutu bien parce que nga naza en plein tournage awa koya place ya bato ebele ebele oyebi kaka nga nazala na confiance ya bacomédien te. Pardon? Pardon? Kasi, kasi. Nabi ya DJ H, HB Harry Boketshu. Euh, ye na Toussaint Bwensi, il fallait bamona yo peti. Ça va nga nasisaka nabenga yo sala bacourse na yo so osilisi nga nasilisi mpe awa nabengi yo. Ça va, ça va, ça va. Nasisa tournage, ok. Bon, osusu okoze ya. Alinga impressionne nga na bapela bashera poto. Tika nga mpe nabenga mille esprit petite na nga oyo aza na kin. Eye nini yango? Ako basi bauti poto, botie bango fond de teint. Nga na otya fond de teint, nga na jouaka boye. Kasi nyono ya peti nyo Ya fo nabenda. Biso ba misusu eh, yo bamonako deja boye. Soki nga nabeti ben abimi, yo oza te. Allo, mille esprit? Mais chérie, tu es où? Hein? Mais je suis au tournage, jusque-là, je t'attends. Hein? Olobaki okotika kolongwa na flat avant pour que tu viennes ici. Il faut baninga na nga bamona yo na tournage. Hein? C'est bon, c'est bon, c'est bon. Je t'attends. Ah, lokolo lobi ok non n'est pas maman Titi ou Maboka. Ah, ok, il n'y a pas de problème. C'est bon, moi je vais te rappeler. Je vais te rappeler. Mais il faut venir au tournage. Je t'attends. Je venais à tournage. Asimbo. Azoya bomela bino tu ba jus bozala calme. Mais bayeba te omela asimbo. Ah, wapi yango? Toza na bapaya mpe baoya andeyaka bapaya ndeko na biso bauti poto mwasi na nga bandeko nde baza musicien na invité bango bayotala biso na tournage nasepeli lelo nde boye avant bamba ba retard wana neti yo lelo kobwaka bobobola les grands stylistes na kati ya Suède eza théâtre andeyoka théâtre yo omona mpenza bobobola wapi mpe abeta miziki ndenge abeti wana abwaki yo na kati donc euh... Bien merci mboka. Bien merci. Mbokani ya ba merci die. Motema malade te. Nga bureau ya président. Mbokani ya ba merci die. Oh. Yamba no yamba no bango. Boko na o ba musicien na isino. Yamba bango. Bien merci Mbokani. Baza bakuta. Rond-point. Mafula. Wa WhatsApp. Nana WhatsApp, nana nyonso Facebook. Ça va, po opesa numéro, faut ya ba tournage ya kuzwa. Eh, ya kuzwa. Oza l'aise. Wapi wapi bureau. Bino boza ya orchestre nini? Ah ah ah. Oh, tozala na bino. Boza ya orchestre. Pardon? Ouverture. Ouverture. Fongola masolo. Obeta na kermesse. Beta ba kermesse ebele, Bandal, ville, partout. Wana na cop mwa Brazza. Couple Soumangenoni ya mama Lucrèce na papa Kosola bango bazala na Brazzaville na Valdes Matasi soki bosoli bien nakopesa bino. Patrick Ngunza prise. Patrick Ngunza entre correcteur. Soki bosoli na bino bozwa yango. Bomoni ba musicien na biso ye Chuke Lomboto. Nga kobunda nga baa bandeko te nde natalika ba musicien na kati ya bakini oyo donc nga nayebisi yo ke musicien eza te kaka moto aza na kombo eza bongo musicien eza moto aza na belle voix c'est ça so bandeko babando oyemba. Mais leader, excuse, ozalaka mpe musicien na ndenge totangela art eza moto abetaka guitare. Ah, comprendre kaka boni ba Na ba chanteur. Bana ba chanteur. Bato nyonso benga ba ba musicien. Keba ide Ah bon. Ah, moi maboko mpo na libanga président. Mille esprits. L'amour de ma vie, botala mwasi na nga oti poto. Yoka bonzenga. Chérie, mille esprits. Mon cœur, mon amour. Viens, tu es tout pour moi. Viens, viens chérie. Cardozo? Dozo. Omoni nga pa théâtre na mutu ya désordre. Oh. Bakokele nini boye? Oh. Momi na ngai mille esprit na yebisaki yo ye yo. Yo yo zali na flat nde. Yo komona na susu yo mwasi na nga. Eh. Dozo. Anani? Mwasi no. Dozo. Mwasi na ngai. Mwasi swa mayonnaise. Dozo. Ah! Koto ba we, koto ba we. Momi na ngai uti poto ye yo. Nga pe momi na nga soba kaza momi na mayonnaise. Ye ma vieux azobenga momi na ngai Cardozo. Omona makambo yango président. Natikelaki ye mwasi ya poto. Momi na ye te président. Natikelaki déjà Leslie Kazo. Bato banani boni boye yo kumisa yo musicien eloko nini olati ya griffa. kuna. Président soki groupe ekufa ekufa ngai nazo tokabwana mpo na momi oyo tokabwana Yo musicien sala kuna vocal nokufina vocal osala ata vocal moko te eyebani okisa yo musicien Maviokele nayebi okeba na petit dozo oka komine cardozo te dozo soki otalaka moliere na poto soki otala moliere na poto bato basalaki moliere na youtube akotisaka bavie ebele eza babiso baoyonayebi vino mpona tyolo libayasheri na ngai oyo mouvement tu bayebi ye yo mama bana nga bebe nauti mwana nakomi lelo sheri nakomi lelo keba yokotoloba te o mwasi nanga na bana na mbongoénergie na ngai age yanga nakoma na kati bebe na osike yo Ne me touche pas. Aza ya ngai. Junior, Junior, kosala kosala fierté mpo nga naa na teni ya scène olakisa nga ni love mais mwasi na ngai suka mbinzo mbinzo to nini depuis quand yo nayebi okoma yebisango solo na mobali ya théâtre te jozo oyo Nabi ya monsieur, yo posa sérieux te. Yo mpe na rajoteli ba paye vidéo kobala to la mwana mwana mayonnaise. Moni bosoni bosoni ya bino nyonso misato. Ngala mwana kutu mpe nasala ba bêtise te. Ngala mosa libala ya bokompara ngala kosala Junior, wa ba camarade, tunani, faso ba o alingi o ero, a changer comme. O pa alingi o ero a changer comme. Ero ba pose ba kota confusion. Koto kabole divisé par deux, yazwa ndako. Kuna bana mobali, aba ekamula biso. Kodoko libala poto ale ya kine boya bozo sukulu omeme kulo ke nyoki. Petit nga na tia ba ankoro na nga je. Ankoro bapakula yango me nga na omela komela. Bébé, c'est bon. Pardon, oh, Ah, bébé. Bébé, tu veux l'orange Tokei ko mama. Tokei, napesi bino baconseil boyokaka te. Omoni bango osambwisa bino, oza marie na basi mwasi na mibali kuna. Osomba lokola bata théâtre boye pourquoi? Elongwa liboko na. Loza na siffle bato oyebi nga. Oyebi nga so ya na nani? Soki na vivre na na poto kuna. Kuna oviva na delega nkoi tomonana talon sia mais président nga junior na otika na pose te afi na nga mobimba Président nga alongwe groupe. Nga alongwe groupe. Nicolas Momi. Nalongwe. Nicolas Momi. Ye beke nga nasola déjà na momi wana. Bana mape wana ba chel. Wana ba chel. Wana ba chel na poto bapeta vitrine. Bapeta 40 euros na vitrine. Ah. Ya nini? Ya 40 euros. Ya nga nazwi ya na franc. Kutu franc oyo mpe na kofuta ye kaka transport. Quand je suis à bout des souffles, je me tourne vers toi, ma seule source. Même quand je perds le goût de vivre, en toi mon espoir s'est ravive. Nombreux me jugent par l'apparence. Ce que je dis, ce que je fais. Mais toi tu me connais depuis l'enfance. Tout ce que je vis, tout ce que je sais. Je m'abandonne à toi, Seigneur. Car seul je n'ai plus rien. Aide-moi à devenir. selon ton cœur.